Bambote na bino, bambote, bambote, bambote ebele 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 ebele. Lelo eza nde boye, lisolo ya lelo eza nde ke bamama balobi balembi o balembi, balembi, balembi. Eloko nyonso eselaka yango mpe mwa changement ezalaka, esalaka elengi moko boye. Bamama balobi baza besoin mopepa libanda. Lisolo ya lelo eza nde lisolo ya mopepe ya libanda esalaka elengi. Mama balobi ndako place bovandaka, donc papa na mama, ndako na bino place bovandaka eza nango bien, chambre na bino, mbeti na bino, kosiba na wana eza nango bien. Mais problème sikoyo ekomi annuellement bani bovandi kaka na ndako wana, mbetu kaka moko, bodeplasaka te. Oki ataka mwa neti boto bani boke kosiba neti par exemple na mwa hotel moko, etoloba neti boye changement, mbetu mosusu, mwa mopepe mpe mosusu ya libanda, restaurant, boki ata mwa rendez-vous. Ntango ozala na copinage, ezala ndenge copinage eza bongo, tokuta ya place boye, boki bomeli mwa moko, bolie mwa moko, ape tomona chambre moko ezalaka to mpe mama bopemi mpe bosala no mpe wana calmement. Tokuta ya place mosusu, bozala kochange. Mais sikoyo depuis bobalana, mbongo ekomi o mbongo eza te, bana o bacharge oyo toboyi te. Soki oki ata une fois par mois, mbongo yango mpe ya mwasi mpe ezalaka. Barestaurant mpe ya mwasi babi soso aya lelo ekomi na mongongo na ye. Papa so azosala bango so mokanisi kaka mbongo moke, boki ata une fois, boke place, bolie, bokomande, esala mpe libala na bino mwa harmonie. Mpe ntango boke ta libanda, mwa ata mosusu mwa likambo moko ezalaki, oprofite mpe lokola eza restaurant, bana baza bao te, ozaka bino balobi: "Papa, un jour wana osalaki boye, nasepelaki te to nasepelaki, est-ce okochange boye te?" Papa babi: "Mama yenga na moki moti." Eza mpe climat d'attente entre bino mibale. Bosangani, yabi camarade nanga moko, ye azalaka komona na ye Mamicho. Mamicho wana babalanaka, asalaki un an eleki, azobota te, 2 ans eleki, azobota te. Babaki aza stérile, mais na hôpital bazotala, bazomonaka aza normal, mais ndenge nini azobota te? Jour moko Mamicho abi: "Ah, mobali nanga, depuis tobalana tobimaka te, tovandaka na ndako, nga nalembi, toketa place." Baye kokende na restaurant mpe restaurant ezali mpe restaurant mpe hotel mpe ezali kaka na kati. Tosala nde tofuta mwa chambre, toleka mopepe. Baleki mopepe, balali wana, basibani mpe wana na mbeto mosusu, mopepe mosusu, solo mosusu. Omonaka solo mosusu mwa hotel, batie mwa baparfum, basolo wana mpe ezosala sentiment mosusu. Bajour elekaka boye te, mami toyeti mbana e mama, Nzambe asali miracle, yoka likambo eza yango na komi na zemi, azweli zemi yango kuna na hotel place akenda olala. Donc message ya lelo ezalaki kaka: papa, mama, bochangeaka mwa barestaurant libanda, surtout hotel, kosala na libanda ezalaka bien, esala mpe harmonie ya libala. Na suki wana, silence na bino, bye bye, merci.